papa, maman, limisa. Aoko za tata botio. Aoko za maman na. Aoko za ndeko. Ça peut être ton frère. Mais ce qui a leki li rouge. N'a déclaré ma belle melaye. Eh melaye! Eh melaye! Eh melaye! Eh melaye! Ama chopa yanini. Yo lobi mwana abalate. Tu veux pas mwana afongate. Asa la kindumba. Qui fasse la prostitution. Est-ce que ça malamu? Est-ce bien? Non. Na lobi mutu yoso. Toute personne. Ezala. Noko. Qui soit Ezala ami camarade. Un ami. Ezala nani. Mais sambe ndi ayebi. Dieu le sait. Sokia à l'équilibre rouge, il y a parole prophétique. Yes, papa. À partir de minute, na lobiye moko akende pona vinae. Akende pona vinae. Na kombo na Yesu Masia. Azala camarade. Azala ami. Azala mwasi. Azala mobali. Deke ali à l'équilibre rouge, oyo. Mabele melaye. Subitement, au nom de Jésus, Natelemi Nicolo ya onction prophétique. Donc, imaginez nous sur TikTok, maman est lissoute. Na yo mutozo sa la nyo sa se ka vai na ndabuka yo. Oko mona, ozo fongo biso to kanga. Ako progresser, va tout na commerce qui est. Bango bazo kanga, biso tozo libéré. Tokoye banani azana nguya. Na lobie. Na Yoka aza libéré lelo. Nalobi na libala aza libéré. Nalobi aza libéré. Na pelisi moto na pelisi moto. Na déclaré aza libéré. Aza libéré. Na kombo na Yesu Masia. Aza libéré. Au nom de Jésus. Moto ya molimo santu e paza. Bisika yoso bakangi libala na yo. Nano kisika ke azambe na libere. Oza seliba. Na libere libala na yo. Seliba eko isami. Seliba eko isami. Seliba eko isami. Libala na yo eza libere. Eza libere. Eza libere. Au nom de Jésus. Masho prazia lama. Yes. We'll be right back.